Bonane. Tongo moye mati, engisi mokili, na pokwa ekiti, molile koti mokili, kasi Yesu moya motema, bana mata boya kokita po aboyete molili, etonda motema ya mwana nane, ya koesego, kokende na tempelo ya Yawe kokumisa ye, yende zambe, olingi koyeba, na tobola, kende pembeni ya motoyo ayebana, tobola, na baka de nyoso, na mikili nyoso, na mabota nyoso, kongo na ye, na baka de nyoso, na mikili nyoso, mabota nyoso, kongo na ye, Yesu, yango posa ya ko voyage, kokende koyebisa bato nyoso ya mokili, kobaye, tobola, Yesu azali Nzambe, Yesu azali Nzambe, Yesu azali Nzambe, akotika, azali Nzambe, azali Yesu azali Nzambe, azali Nzambe, akotika, kokali kondeli, au, Tamongana belela kita wasalela ya kogama yo sali Nzambe, tamongana belela kita wasalela kogama na moina, tola malikolo, tola malikolo to yamba papa, Alléluia, Alléluia, Jésus de Nazareth, allez, croisez. Bougez, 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 bougez. Croisez, croisez, croisez. Ok. 1, 2, 3. Allez, croisez. Yangwana, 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 Yangwana. Bukumu. Allez, 1, 2, 3. Allez, croisez. Bougez, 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 bougez. Bougez, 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 bougez. Comment là? 1, 2, 3. Allez, croisez. Bougez, bougez, bougez. Bougez, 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 bougez. Nabakombo nyonso awanase Yahweh komweleki esezalite. Nabakombo nyonso awanase komweleki esezalite. Nabakombo nyonso awanase bien-aimé tombola nano makambo ebandi papa ça y est papa ye la kisango nano merci Jésus nabakombo nyonso awanase Yahweh komweleki esezalite yamba kombo kombo kitoko tikatika na yembela ye nabakombo nyonso awanase Yahweh komweleki esezalite tongwama Yesu tongwama na yo tongwama Yesu tongwama tongwama mokonzi tongwama na yo tongwama Yesu tongwama na yo makoba tongoli mokili biso tongoli masia tongwama Yesu tongwama na yo tongwama mokonzi tongwama na yo tongwama Yesu tongwama Kolo Yesu, tongwama yo, tobeti mulolo, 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 tongwama yo, Yesu kolo Yesu, tongwama yo, Yesu kolo Yesu, tongwama yo, tobeti mulolo, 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 tongwama yo, Yesu kolo Yesu, tongwama yo. Yoka, yoka, yoka.
Chaboy. Nalingi yo, oh yeso yo. Talandenge yo komisinga. Oye biso ki mutu abina ngote ansa sispe. Bouge. Nalingi yo, Sambalugoya. Talandenge yo komisinga. Lakisa moi bien. Nalingi yo, Zambalola. Sambalo, talandenge yo pambolinga. Talandenge na beti mulolo. Talandenge yo komisinga. Lakisa nano. Ay nalingi yo, Zambalola. Talandenge yo komisinga. Mais ameno, il faut la kisango. Sala na fier, Lolendo. Ay nalingi yo, Zambalola. Talandenge yo komisinga. Ay nalingi yo, Zambalugoya. Talandenge yo Tomola, komisinga. talandenge yo bate, tomola. Ale, yeso yo. Talandenge yo komisinga. Talandenge yo sikolinga. Ale, yeso yo. Talandenge yo komisinga. Ale marchale pa. Mama tambola na yeso longo. Epesaka esengo. Wapi bana papa dode. Marchale. Yamana. Mama tambola na yeso longo. Epesaka esengo. Bilenge tambola na yeso longo. Epesaka esengo. Papa dode tambola na yeso longo. Epesaka esengo. Mamunda ya tambola na yeso longo. Epesaka esengo. Patricia tambola na yeso longo. Epesaka esengo. Mama tambola lelele tambola na yesu. Tambola na yesu. Epesaka esengo. Mama tambola na yesu. Tambola na yesu. Epesaka Beta esengo. maboko. Hallelujah, kudema. Hallelujah, tujisimba mutumbi bwasambi wa moyo. Hallelujah, kudema. Hallelujah, tujisimba mutumbi bwasambi wa moyo. Maboko. Hallelujah, kudema. Hallelujah, tujitwamba bunene bwasambi wa bamoyo. Hallelujah, kudema. Hallelujah, tujisimba mutumbi bwasambi wa moyo. Uchimwimba nema umanya, kujikwa majama mume. Hallelujah, nyingamba bunene bwasambi wa bamoyo. Hallelujah, kudema. Hallelujah, tujisimba mutumbi bwasambi wa moyo. Kubika ibunga genza bujika buyi mwa kushike. Hallelujah, nyingamba bunene bwasambi wa bamoyo. Hallelujah, kudema. Hallelujah, tujisimba mutumbi bwasambi wa moyo. Papa
Un enfant qui m'a émerveillé ici. Je souhaiterais même que l'anga yes ma ya prière pour na sambelele. Abinu ko le ka batunyo so babinya. Bande go bazaki liboso wa baza pe convaincu que on a zulu bezafete. J'ai compris que la Bible a raison, les réseaux qu'il y a diversité de dons. Donc il y a des dons Zamba Pessie. Zamba Kabeli loquette zana réseau. Bandego baza liboso baza convaincu na makamna zolo. Po ba moni oyo ngape na moni. Je souhaiterais qu'après culte, non seulement mais il faut payer offrande pour soutenir don na yewa. Est-ce que vous avez que aussi au commune ambula sika? Betela na nzambe maboko makasi. Gloire. Bazo tangla biso mukanda ya psaume 150 za mukande kenda sango. Psaume 150. Na papagan bayebi yango. Psaume 150. Du 1er au 6e verset. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Louez l'Éternel. Louez Dieu dans son sanctuaire. Louez-le dans l'étendue où il éclate sa puissance. Louez-le pour ses hauts faits. Louez-le selon l'immensité de sa grandeur.
Kolandisama mozindo na munene na ye. Louez-les au son de la trompette. Komisa ye na koyola ya kelelo. Louez-les avec les luttes et la harpe. Komisa ye na nzenze. Louez-les avec le tambourin et avec des danses. Komisa ye na mbonda pe na mabina. Louez-les avec des instruments à cordes et les chalumeaux. Komisa ye na mabende. Louez-les avec les cymbales sonores. Komisa ye na mabende wezali kolela. Louez-les avec les cymbales retentissantes. Komisa ye na mabende zali kobendana. Que tout ce qui respire loue l'Éternel. Dikete nyonso ezali na pe maye kumisa. Louez l'Éternel. Kumisa Yahweh. Amen. Fanda sikoyo, fanda nano. Na eba kukutu teke ndeko ya tangi Biblia zaliawa. Mon interprète habituel azuma kokoso na santé azalaki awo na moi alubaki ya koyate na bimaki na esprit ya koteya na munoko na zolo. Alors on a côté à Kanalingala. Amen. Au moment où tu sangani awa, il faut yeba pourquoi tu sangani. Yaliboso, Zamba pambule bakonzi amboka. Parce que ce que tu sangani ezali na ndingisa na bango. Notamment mokonzi ya ville ya Kinshasa. Esika zali nzambe apambula ye. Ye mutu akomeli biso alobi tosala veye. Nzambe apambula ye. Mais yo mutu ye faut yeba pourquoi nous sommes là. Parfois au koko takaka luyenge. Au koti luyenge. Mais pourquoi tu es là? C'est très important que tu saches pourquoi nous sommes là. Namesana ko expliquer toujours batu que butu ya lelo et que c'est na babutu nyonso. Puisque butu nyonso yotolekisa kimbulo yo. Nyonso ezalaki ya l'an 2021. Mais oyo butu ya lelo esangisi 2021 na 2022. Qu'est-ce que le colo na minito na zolo bao toza déjà na 2022. Nando ko akanisa ko goma de mbula sikate azoka moi. Oya kanisa ko gokota mbula sikate akufisoni. Okolo la nanu benemi na vina yo. Okolo la nanu bango. Okolo la nanu bango. Siko nzambo ya salike okota mbula sika. Oko betele mololo. Azo lukumu. Azo lukumu nzambo. Azolokumu. Bien-aimé, ceux qui te sangani, eza esenguka ya tota ne le tongo libandete. Ce n'est pas non plus un plaisir. Dengue to sangani a tozana ba mama mikolo, ba papa mikolo. To ya koyanga na kaka boypuna esenguka ya tota ne le tongo libanda. Non, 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 non. To mi moni batu na nyongo. Ya ke butu ya lelo il faut tozala na makolo ya o ya sali biso ngolu a sali biso pe grâce a sélectionner biso tozala parmi bato bazoko tambula sika nzambo nde trobi lelo il faut tozala na makolo na ye toya kotonda ye toya kobinela ye toya kosanzola ye. Ndetina tusanganyao.
ngai na loba que même bato ba ku fina mbulo yo ko kadisate que bango bazalaki na vie de prière. Parmi bango ezana bato parfois bazalaki ko sambela ko leka biso. Mais malgré vie de prière na bango badaye bakeyi. Ko kanisete ke batoy bakufi na mbulo yo bakomi lelo te bazalaki ko banga nzambe te biso nde to banga nzambe. Moi je te dis que parmi bango ezalaki parfois na bato bandaki ko banga nzambe ko leka biso bakeyi kaka. Mais soki biso ndenge to komisi journal lelo, je répète que c'est une grâce. C'est une grâce. Ezama wanzamba saliso. Betela nanu nzambo wana maboko. Omoni pe mozo pe mawana. Ofutela ka yango mbongo te. Ozwela kango facture te. Ya ofele. Mutu nyonso lera ponge yaka. Alalaka nasi apongia miyebaka te. Nasi apongia. Oko situka tongo etani nde osituka be tongo etani. Omimoni ngai mama X, ngai papa Y. Oluke lambo lati. Yo wano bimi oke swati misala na yo. Ezana muto ya zali ko renouveler pe makati na yo chaque jour. Abateli pe na yo banda le 1er janvier et le kaki. Yo komiti le 1er janvier alelo. Kozanga kozongisa matondi pa ya nzambe aboyi. E kokomisa nzambe a manqué pour prolonger vie na yo. Faut toujours manifester la reconnaissance envers son Créateur. Tozalia opona kokomisa nzambe. Tozalia opona kubinela ye. Tozalia opona kotonda nzambe. Mukana na nzambe zolobe que louez l'Éternel pour ses hauts faits. Pour ses hauts faits. Au monde ngozawana. Ngana kosenga yo ozonga kati na yo. J'ai entendu moko na mama okopé ce témoignage. Parfois même ndengo zotalanga yo. Soko zongi kati na yo ezene belé nzamba sali. Ezene belé nzamba sali. Nzamba bundela kabiso bitumba mususu. Toyebite. Mulimu ya liwa yeye telemi na maladi na yo elingie mema yo nzamba lubi pas question ndo monika ka maladi ozalaki malgré ekomaki parfois grave mais obiki okane c'était ko biki pona kisi ozwaki nzambe mingi bakweya meme na makama ya mutuka beti shit batu misusu bakufi me yo bibi na bomoi nzambe. Bible lobi louer Dieu pour ses hauts faits. Komisa nzambe pona misala na ye minene. Mama, papa, zonga kati na yo. Nzambe abundeli bitumba mingi. Ezana batu misusu soki nzambe te mbela kufa ya 10 ans. Ezana batu misusu soki nzambe te mbela komisi ajo ya zali lelo te. Lelo komi mona pe ozomi tanga mwasi ya libala. Mais lelo zoba lulami sozo mona ebele bokola na bango ti lelo babala te. Lelo bazo benga yo femme mariée. Qu'as-tu fait? Qu'as-tu fait? Osala nini nzamba komisa yo femme mariée? Il y a des gens qui traînent dans le chômage. Bazala kamayele, aluka musala yakate. Mais yo parfois, osala komi tuna ka musala yango zo yango ndenge na yo conscience no yebi ko zakno mayele penzate. Ezana batu bazaka mayele te, ba miyebi ke bazaka mayele.
baze belé o monde ngozawan yo moko miye bakozaka no mayele okamoka pe ndenge nini nazwa musalo oyo okamoka Nzambe Bible lobi qu'il fait grâce à qui il veut Nzambe asali ngolo ezana batu ndaku na bango ekawuka même awo veiller kosilawa ayebite akolekisa journée ndenge nini mais yo masolo anzala ekoma yakala oyebaka sunzala tena ndaku no nyonso bana bazoluka ezalaka nyonso yo moko luka ezalaka même lero yoka baninga bazolo batosali des jours tolete yo pe okamwaka bien aimé tikana yebisa yo c'est Dieu qui donne de la nourriture Nzambe mutu apesaka bilei Nzambe même maboto oyo bato bazobota ngana lobaka kezana mutu te oya kolobaka zana technique ya kobota non Nzambe mutu apesaka mabota abengami le Dieu créateur tanga na Bible bazé belé bazalaka kobota te mais l'air balukaki Nzambe tolo emelisa ki mwana te ebandaki komelisa Nzambe na zebisa yo libumwe ebaki kokumba zemi te kumba zemi pona Nzambe kende kotuna toli epa ya bato ya maboma babotaka ndenge nini ndoko mona monene ya Nzambe lelo bakomi kobenga yo mama junior bakomi kobenga yo mama fifi osala nini ngolu na Nzambe ngolu na Nzambe ngolu na Nzambe na maba misusu bazokende komela na biloko mtu akomela te mpona koloka mabota mais yo ne forte muke ukanga muke eza langage ya ba mama ya nakanga na mituna kasoki kukanga na kura akanga makazi kakate ou bien ndenge ngolu na Nzambe ndozo mon Bible ezolbeke louez l'Éternel pour ses hauts faits umisa Nzambe pona misale ne minene ya Nzambe zanini ezabula munyonso Nzambe salele yo nde misale minene obelaka ata obeli ndenge nini parfois batu miso bakomoloba to banda kubongama yambalu akubika te me bakamwe ubiki Nzambe mondengo koti mbulo na kolobe ke Nzamba kotisio yango na nko pona ko confondre ba adversaire na yo Nzamba kotisio 2022 na nko pona ko talisa bando ki avina yo ke bazai rien. Je peux même prophétiser que 2022 mtu akubundisa yo akosala musala ya punda. Soko lobi amen ekozala musala ya punda. Musala ya punda. Tunangai musala ya punda pona nini? Puisque ataba kubundisa yo me bakolonga yote. Kolonga yote. Musala ya punda. Babundisa Mardoché basala musala ya punda. Babundisa Daniel musala ya punda. Lokola Nzamba zalaki na bango. Na minito Nzamba zana yo. Na linga dle zobima na veyo obima na Nzamba. Nzele nyonso kokende okende na Nzamba. Woyo nyonso kosala osala na Nzamba. Nzamba koma Nzambe na yo. Akoma munguna na banguna na yo. Bitumba na yo ekoma bitumba ya Nzamba. Soko lobi amen ya bien makambo ezo changer. Bible solobe que louer Dieu pour ses hauts faits. Nzambe bakumisaka ye pona misala nyonso ya zosala. Kokumisa Nzambe. Butu ya lelo ozana raison ya koya kolekisa ngudi boso na Nzambe. Na utu koloba que ce n'est pas un plaisir. Ya totika ba metu to ya kotani le tongo libanda
Et ça plaisir de nous avons tenu à manifester notre reconnaissance envers notre Créateur. Nakobine laye. J'ai aimé moi trancher les kanya ou na misu nangai. Zambe babine la kaye. Nakosengi ke simene intervention frère ami biso na luyembwe comme biso tobine la nzambe. Et ma fille là, ma petite fille là, Sokazaya Kolamuka, vraiment, n'a pas souhaité à Zonga du sous-soir na podium. Zonga wa, moi na moko spécial, ayambangolo spécial. Kobini de bosso batu zaka facilité. Si tu n'as l'air de big batu bosso talangai. Mais il y a zo qui peut à mission batu te. Concentré là, donc, zo bouka tout terrible. Na joie na zo kasonite. Bête na kolomabo. Zambe bakumisaka ye na banzembo, bakumisaka ye na mabina, Zambe bakumisaka ye na témoignage. Okolo amen. Bula monzamba sali kokanga munokote tatola. Tali sabatu munene na nzambe. Oyi bakoza la pe parfois bayebite ke nzamba sala, bayebe ke nzamba sala. Okolo amen ya bien. Bazo tangre biso psaume 116 verset 12. Rapidement. Et après cela, écoutez la verset Yasuka. Psaume 116 verset 12. Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Nakozongisa nini epai na nzambe pona bulamu na ye nyonso kati na vi na ngai. Okoloba amen. Okoloba amen. Oko pepa na loboko na mona yo. Pepa nano na mona yo. Pepa makasi. Soko pepi makasi te na kolobozo lala. Nzamba pambulo loboko emati wana. Loboko wana esimba ba dossier ya minene. Loboko wana esimba mbongo. Loboko wana epesa bakonzi mbote. Même si na famille na yo masolo na bakonzi zelaka te makambo echange. Na tour na yo wana. Loboko na yo wana esimba mna maboko abakonzi. Wala pambule mtu moko. Mukana na nzambe ezo tuna mutuna. Mutune bimina munoko wa mutu. Mutu amoni bula muzamba saleliye. Azo mituna lobi na kozongisa nini epai na nzambe. Pona bula muna ye nyonso na vinangai. Na kolinga ndengo fani wana. Na tutude ozana yango ya kozongisa matondi epai ya nzambe omituna mutuna wana. Oko zongisa nini epai ya nzambe? Oko pesa nzambe nini? Elingi oloba nini? Nzambe basuka kaka na témoignage te. Nzambe basuka kaka na koyembela ye te. Nzambe basuka kaka na kobinela ye te. Me Nzambe bakumisaka ye pe na likabo na matondi oyo na lopoto babengi action de grâce. Lobananu action de grâce. Nzambe bakumisaka ye na yelo. Ebi na Bible roi moko azalaki komune Manassé. Azwanaki problème na Nzambe très sérieux. Eye kosala ke Nzambe apesa nzela na ba adversaire na ye bakanga ye. Ba humilier ye, ba emprisonner ye. Mais Bible ezolobe ke tangu akomaki na prison paseleki aye kokanisa zongela Nzambe. Amikitisa luka ilongi na Nzambe na kolela. Zamba yoki prière na ye. Zamba longolie na passe. Ndengo fandi wana. Zamba longole yo na passe. Yondo yebi.
tozana bato abandaki kolala nzala, tozana bato bazalaki na difficulté même ya kofuta ndako, tozana bato bazalaka na chômage. Nzamba bimisa yo na pasi. Lelo koma kolia eza problème te, kolate eza sous problème te. Ndeko na ngai, Nzamba bimisa yo na pasi ndeko ozali awa. Il y en a même qui étaient dépendants. Ils vivaient aux dépens d'autres personnes. Quoi dire, il faut basunga. Basunga. Lelo yo ndo kuma kusunga batu. Yo ndo kuma kusunga batu. Na linga mbulo tozo banda. Na kolubela ngu na deuxième partie ya Matei. Ezala mbula ya dépendance sila. Oya zalaka dépendant, Nzamba komisa ye indépendant. Solo bien amene a bien ekosalam. Tokolobela ngu na deuxième partie ya Matei. Monde ngambule bandi boy, ezambula sika, ememele yo pe mu pepa sika. Ememele yo via sika. Makambu ya kale longwa. Que dit la Bible? Si quelqu'un est en Christ, il devient comment? Les choses anciennes, toutes choses. Choses anciennes, les anines, ba malade, ekene. Choses anciennes, les anines, bampia que ça le nini. Chômage et ça le nini. Dépendance et ça le nini. Instabilité et ça le nini. Makambwe koma yasika. Nzambe toko lobela ye malobao. Il y aura une tranche de prière. Toko pesa mutunyon so temps ya lobela nzambe maloba. Bien aimé, tikana fungo la parenthèse n'anticiper na koloba boy. Omoni ndenge to mesana biso bato. Même on a fandi awa ba meilleur vezo kweya na téléphone ti na bato ya ba Congo bazotinda kaka. Batu ya poto bazotinda meilleur fait tina fandi awa. Batiki baonga bi moma ya mateko. Batika ko pomper na ba. Mutu na mokila ko tombela yo meilleur fait de longévité, de prospérité, de ces encore. Mais il n'y a qu'une seule personne. Oya ko sale ke mbula ezali le yo mbula ya Yesu. C'est Jésus-Christ. Basoué ya batu c'est rien. C'est le Dieu est capable de faire que ndenge to bani mbula si le boy masolo ya sika pepa. Vie na yo changer. Au monde ngozawa ezana ndenge batu bayebeli yo. Nzamba za capable ya ko changer vie na yo. Ndenga changer mbulo a changer pe vie na yo. Ya bato bayebeli yo soki ndenge nini wana. D'ici même mois de février ba moni changement. C'est possible. Kola la te tokopé sa yo temps oyebisa nzambe maloba. Et en fin de compte, moi je ferai une prière. La prière que je vais prononcer va s'accomplir. Tu vas te rappeler de cette veillée. Betelon kolomabo. Tozana na mutuna oyo moko. Na kozongisa nini epai na Nzambe. Na linga yo moko mituna na mutuna wana. Na utu kolobeke Nzambe basuka kakaka na kubinela yete. Basuka kakaka na koyembela yete. Me Nzambe bakumisaka ye na eloko. Ndo zomona ndeko zomituna lobi. Comment rendrai-je à l'Éternel pour tous ses bienfaits? Na kozongisa nini? Offrande ya reconnaissance eza biblique. Et comment mina Bible? Na koma ki kolobeli kambwa Manassé. L'air Nzamba bimisie na prison. Bible ezolbe que Manassé reconnu que l'Éternel est Dieu. Mais Manassé a yeko reconstruire hôtel. Du colonne hôtel a sali sacrifice d'action
de grâce et de remerciement. C'est écrit dans la Bible. Ndenge tosangani ao yopo ye liboso nzambe. Okozongisa merci epai na nzambe na eloko nini? Voilà la question, la grande même que nous te posons. Okozongisa merci epai na nzambe na eloko nini? Quelle action de grâce? Que peux-tu faire à ton Dieu pour lui témoigner ta reconnaissance? De komoko tozali kosolo na ye. Azoyebisa ngai ke famille na biso mobimba moto akoti université azate ngai kaka. Pasteur moko ateyaka bino awa. Si vous vous rappelez, abi famille na bango mobimba moto aliboso kosomba moto ye. Il y a des choses là où Nzamba saleli mutu moko na famille na bino te masali yango epai na yo. Siko okozongisa nini epai ya Nzambe wa. Voilà la question. C'est-à-dire que kosangana na biso ezana biteni d'abord mibale. Ya liboso nde yango rendre grâce à Dieu. Ozongisa matonde epai ya Nzambe. Par des chants, par des danses. Dans zele bien sûr, il y a même bendenge bauti kotanga. Mais au-delà de tout ça, ozongi se merci pas na Nzambe avec une offrande d'action de grâce. Psaume 60 verset 14. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Et longo na Nzambe tokosala ya minene. Il écrasera nos ennemis. Akonyika banguna na biso. Nani alingi banguna na ye mbulo to bandi banyikama. Nalingi na ye nani alingi banguna na ye mbulo to bandi banyikama. Bien aimé, deuxième étape, il y a raison d'être, il y a beaucoup de nabiso. Ezali ko recommander mbula ya sika na maboko ya Nzambe. Lobana no amen. Omoni mbula to bandi eza ya sika ememele yo pe makambu ya bien ya sika. Amen na bino eza ya malembe. Mbulo to bandi comme eza ya sika ememele yo kimia. Ememele yo mapamboli. Mbulo to bandi. Si les années changent, pourquoi ta situation ne peut pas changer? Les lois sont qui balobio comme mukanda, place à kokomada, même si au salaire au commis 2021, au corrigé. Ce qui a changé. Qui a changé le temps? C'est Dieu. Le même que nous prions là. S'il change le temps, pourquoi ne peut-il pas changer ta situation? Moi je dis situation il faut changer. Ce que l'objet amène il faut changer. Changement il y a nanda kuna yo. Changement il y a na misala na yo. Changement na zolbawan, changement positif. Il y a négatif te. Oh il y a négatif pezalaka. Il y a mutu azalaka na capitale munene e bandi okonde changement négatif wana to boyi. Changement positif. Mais pour que cela soit possible, j'ai quand même un conseil à te prodiguer. Mukanana Nzambe zolbaboy, sans moi, vous ne pouvez rien. Au moins, il y a des démons qui sont au service du diable. Les riozolo comme Makambwe Simba, Milimu Mabe Petelemelio. Mokilio ezali sous emprise à Satan. Ne peut tenir debout kaka muto azo composé na Yesu Christ. Ndozo ka Bible ezolobeke avec Dieu nous ferons des exploits.
tika nzambe aleka liboso na yo, tika nzambe akoma partenaire na yo. Nazo recommandé yo un seul partenaire, Jésus-Christ de Nazareth. Dans la Bible, que si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Nzamba c'est le partenaire na yo. Bitumbe kulanda yo, ekolonga yo te. Nzamba zo ebise Jérémie alobi, ils te feront la guerre, mais ne te vaincront pas. Pourquoi? Puisque moi, éternel, je serai avec toi. Nous sommes là encore cette nuit pour nous solliciter intervention ya Nzambe na bomo na biso. Nzambe oyakela lola pese akoma pe Nzambe na yo azala ngambu na yo azwa direction ya vie na yo azwa contrôle ya makambu na yo nde boye banguna na yo bakokoma banguna na ye. Nzamba zo ebisa Abraham azolobe que je maudirai ceux qui te maudiront, je serai ennemi de tes ennemis. Nous sommes là encore devant Dieu pour nous kobele la Nzambe koyebisa Nzambe maloba ke papa telema na vinangai zala Nzambe kati na vinangai leka liboso na banzela na ngai mbulo yo tambula na ngai ndengo tambula na Joseph na lingo tambula pe na ngai. S'agissant de Joseph, Bible dit que l'Éternel était avec Joseph et l'Éternel faisait prospérer tout ce qu'entreprenait Joseph. Puisque Nzamba zalaki na ye. Bien-aimé, tika Nzamba zwa le devant ya vina yo. Bitumba na yo, yo mutu kubunda te Nzambe nda kubundele yo. Foko sambe la Nzamba zwa le devant ya vina yo. A soutenir yo. A zwa contrôle même ya libota na yo. Ozomona même bana wana wobota. Bazali samakati na lisela luboko wa Nzambe. Meme mi pepe ko ya ekolonga bangote. Mukana na Nzambe solobeke il écrasera nos ennemis. Elingo lobenini mutu nyonso ya koluka envoûté ya yo misala. Toi tu n'auras pas à combattre dans cette affaire-là. Nzambe mutoko bundele yo. Oya koluka boa ke yo mauvais sort, soit malade ya mulili, Nzamba ko sale ke malade wan ezongele ye moko. Oya koluka même mutu na yo elal okufa lukuta na ye liwa ekozongele ye moko. Tozali encore ici devant Dieu pour na kozongi c'est 2022 na maboko na Nzambe. Surtout nous les Congolais, tozana charge munene non seulement ya kosambela pona biso moko mais tosengeli kosambela pona mboka na biso, kosambela pona bakonzi na biso. Mboko oyo muto akosala ke mboko yezo aluri ya bien Nzambe. Nous avons intérêt ya kobondela même pona mboka Nzamba tanda loboko apambola Congo. Congo est démarré ezo aluri pe ya bien. Okusuka kaka na ba critique te. Oh vraiment ndenge na mona kilobi lobi yao. Oh balobaki ba mpio de kuya wapi yango. Essayez. Omoni yango te. Essayez. Oloba lisusu. C'est yaki. Basangu paye ya moins cher. Mais ceux qui to sambeli Nzamba ko sale ke même biloko ekite lisusu talu makasi. Sambeli. Vous allez champion na bilobele te, vous allez champion pe na kusambela. Soutenir mboka na ba prière. Monsieur Sazolo yoga biloko bandi, biloko bien. C'est aussi une vérité. Église rôle na yango ezape ko sambela pona mboka. Et nous allons le faire aussi. Betenu koloma boko. Telema di kolo.
loba na nzambe nde ezali mwinda so moni na moma ya liloba na nzambe pongi ezozwa yo likama lere kukumaka dansawa kazele ekosa na bato nakanisaka bazaka lourd lelo na moni pepele ya kusakana te to nyonso atelema sikoyo bazosunga biso na loyemu louange même il y a 5 minutes avant tokota neteni ya prière. Telema tobine la nzambe yo mutobina ki malamu liboso te osi rattraper. Ya Yesu ngana longe, ya Yesu ngana longe, bituma yo obundi ngana longe, bituma ya kutime ngana longe, ya Yesu ngana longe, ya Yesu ngana longe, bituma yo obundi ngana longe. Yo buninga na longe, bouge. Ya Yesu ngana longe, ya Yesu ngana longe, bitumba ya kutime ngana longe, bitumba yo buninga na longe, ya Yesu ngana longe. Tombola boy. Ya Yesu ngana longe. Bitumbayo butingana longe, bitumbayo bouge. Veyende bandisi koyo. Eta mulolo. Ya Yesu ngana longe, ya Yesu ngana longe, bitumba ya seli ngana longe, ya Yesu ngana longe, bitumba yo ngana longe, bitumba yo